bandeko na ngai makambo ezokende ndenge mosusu na faso bato bakomi kosala ba émission juste parce que Koffi Olomide auti kopesa devoir na ba jeune ya lelo alokiras de fali pupa alobi abimisa pe ba musicien batala bango nazokota na dossier oyo botala depuis fali akoma fali abimise la biso de maire officiel abimisi ba aidor abimisi ba ken piana nde batu oyo fali abimisi na musique ya Congo et puis muto ayembaka osoki nani ambasi batu oyo abimisi na musique sika so totali batu Koffi Olomide la légende na biso abimisa na musique abimisi fali abimisi ba Gibson abimisa ba Modogwa Baramba ba Suzuki ba musicien ya minene minene oto yoka katile lo ba timbre na bango na ba musique ya Congo ba leka na quartier latin. Koffi a tout fait pour ba fali ba zala. Koffi a tout fait pour musique na biso etikala na échec international boke côté wenge wera zona bimise la biso ba héritier ba fere banani ba jide ba jani ba jide te batuana tout ba Serge Mabiala ba bima pe na maboko ya Werason sika yo fali obimisi nani parce que côté fere tozomona déjà ba banani oyo ba Ferrari aza koyemba boyoki ayembi ayembi bo bien que ayembi bozo sentir ba Ilunga ayembi ba toyoka pe barize ya gola batu ebele ba bazana na mulongo ya fere baza koyemba très bien. Sika fali yo ozope sabiso nani a part des maires officiels. Yo ozope sabiso nani a part ba aido. Na musique na biso ozope sabiso nini fali. Eloko te. Na ngina lobana mulika moko boye entre parenthèses o yotale inosu. A part album deuxième album na ye o ekobima kala mingi te. Aza na nzembo moko pe epe calcule zobima déjà da quelques 2-4 jours kobima. Et puis c'est le seul musicien, le premier musicien congolais oyo abeta na Afro Nation. Inosmi le premier musicien congolais oyo abeta na Afro Nation. Et puis c'est le premier musicien encore oyo abeta na Afro Land ya Congo. Donc ce qui le lobo comme koloba na oti ko la démission ba twazolo ba fali donc ba bengisi na Afro Nation po aza grand musicien asala abeti ba sala minene. Sika mtu lokola Inosmi. Donc, ce qui lelo fallait comme grand musicien. Donc, Inos Biazala déjà grand musicien depuis Kala Pascal. Et Abetango depuis 3 ans, ce qui 4 ans. Et de Batao, Inos Biazo Beta Afro Nation. Et ça, il déjà 4 ans. Donc, lelo tozolo bela makambo Afro Nation, to kotina Afro Land. Lobi Bokoya li sous na makambo yakolo, yabilobela yakofinga kaba festival. Bomoni makambo. Ba festival inospi mutabanda makambwana apesi elengi apesi idéologie apesi ligne de conduite lelo soki batu bakomi na ba festival en tout cas bo pesa ape inospi ba respect na ye ba valeur na ye na ndenge ya musique ya Congo alors tozongi na ndenge ya musique lisusu oyo fali azokoka atali kamu mokote na musique atikala jamais kozala numéro 1. C'est muto afungoli musique na Europe lelo so total pena bien héritier beta na Lyon Fabregas pe beta so quelque part so ba Toulouse beta wera so noti ko beta na Londres donc batu ba fungola ki déjà musique a wa concert ya poto eza falite héritier beta déjà héritier même ba musicien na Portugal a sala ki tourner na poto na Portugal. So ki po na bino, bango baza ba musicien te, ok. Mais so ki baza ba musicien, héritier déjà beta na poto, Fabregas a beta ki na poto, Wera so na beta ki na Londres, déjà batouana basi ba fungola ki nzela, yako beta ba concert na poto. Fali n'est pas le premier, but il ne faut pas ko minimize ba valeur ya ba musicien misusu. So ki basale li kambo ya bien, basala. Koffi Olomide, ke oto yebi biso tout asala makambo ebele ti lelo azo continuer ko sala yango depuis fali aza koyemba banzembo est-ce que za nzembo oyo eza na couleur na grandeur ya nzembo oyo Koffi Olomide yembi na Davido to lobaka nanu nzembo wana inisha so dansante guya boye
Est-ce que falaise na nzimbo ya boy? Atana ba générique na ye. Yeza na générique ya boy. Côté générique papa. Est-ce que falaise na générique o eleki ba générique ya kofiolomide? Totie et kotite selfie. Botie ba loi, botie ba ba banini mom dinoyo ba efrakata. Est-ce que mutu oyo azana biloko wana? Côté barumba pe. Est-ce que falaise na niveau ya barumba ya kofiolomide? Azanangote. Côté kokoma, est-ce que kofali poupa azana niveau kokoma ya ekomeli ya kofiolomide? Fali poupa bazo pese banzembu po ayemba, eza banzembu na yete, ayebi ko compose te. Ayebi ko compose te. Banzembu nyonso ayemba na quartier la te, ezalaka ya yete, écriture ya kofiolomide, ye mutu aza ko interpréter. Yopi banzembu nyonso boza koyoka ya fali poupa, ezalaka ya soki ye mutu aza ko compose banzembu. Na kondima na ngai parce que composition ezate banzembu ezanga ame banzembu eza ezate mete banzembu ya kofi eza ezani nini eza eza neti redaction moko boy eza dissertation nzembu ya kofi olomide eza dissertation donc eza na titre bosoki boyoki déjà introduction zalaka développement bosoki ne pena conclusion. Et l'autre tika la jamais kozala na musique ya fali. Jamais, encore jamais fali ya yemba eloko. Ezana mutu na makolo. Azala ka ayemba kaneka ka biyemba. Biyembe la juste pona kosala mbongo. Ye aza musicien commerçant. Aza musicien pena ya naissance te. Ako abotami musicien te. Azaka kanani mutu moko boye. Ako tikaka na musique. Parce que galère eze kosala bango. Aza mutu ya galère nzala mute memie na musique. Abongi na musique. Nzala mutememie na musique et puis fallait abongi na musique grâce à nani ya Kofi Olomide. Parce que avant Kofi toyeba ki était azala ki muta ba buto to mona na premier sortie entrer na na quartier la tiazo bina muta ba buto muta yeba ki était. Il fallait ki Kofi aya ko bongisa ye banda suki elongi tina manzaka. Il fallait ki Kofi Olomide notre légende. Ata la ye nanu, et puis a ye banini ya kosala pona kosali sa ye nanu kote vi, et puis a bongisi ye, kote ko yemba, a koti se studio, a lakise nenge ba yemba ka, a komisi ye na force, adversaire ya fere. Et puis yene mutu bozolo ba, azaboye, papa, foko yemba ka histoire ya mutu, eloko ne loko na mondi o toza nango, ezalaka na histoire. O tozala ka jito ko zala jamais ne loko utika ka de nulle part. Toute chose na katia monde a lelo eza na histoire. Fali eza na histoire, Kofi Olomide eza na histoire, Inosbi eza na histoire. So bolandi histoire ya Inosbi, c'est le gene qui est vraiment image ya recite ya jeunesse a lelo. Aza image ya recite. So botali bo bandi e bandeli na ye ti esika aza image ya recite. Botali l'autre notre légende Kofi Olomide. Un étudiant, Balobaki étudiant. Azalaki étudiant. Aye, pour musique et zobenda, aye, ayaki pauvreté. Azalaki déjà moi na poto. Kofi aye na musique pour pauvreté, aye riche. Parce que, batawa na mutazo kende poto, batawa yazo kende poto. Eza batana binote, hein. Eza na tabo, kapi muta asali bilokota lokota kei. Tant na bango za la kita, c'était l'état des intellectuels. Oh, ba Kofi bazo kende na poto. Sika, vio wana akena na poto, azongi. Abandi ko pesa kuri ya miziki na ba mizisien. Azo pesa bango ba nzembo. Et puis, tellement kia moni ke bazo yemba bango textuellement te yemo kwa koti na makambo, abandi ko yemba. Sika fali, auti wapi. Kofi ayena nzalate. Bawera baza ki ba étudiant bazo tanga bazo école bazo sala musique donc bazala ki ba pauvreté botika kufinga ka koko dikiliza ka ba légende na biso mutu aye tozo mona ye na miso biso to mona Kofi to mona Kofi te nenga za ko ya na musique to tikala jamais ko mona wera nenga za ko ya na musique mais ba tozo mona na musique nde baza ko ya ba fali to moni fali nenga za ko ya za ko bina ba buto ebele mutu ya ba choko to yebi azalaki libandi lelo abambi basuki fali c'était libandi
suki wana izaba suki ya Turki azali bandi boyebi yango bie bozana ba photo ya kala bozomona neti falili suki ezo ezo sila ina ba album ne ali bosami balana bozomona suki ezate akeko bamba suki lelo akomi ko ambrier batu azala kali bandi epusi ka Kofi aye na muziki aza parveni na muziki te il aza musicien déjà avant akota na musique azalaki déjà musicien azo beta guitare azo pesa ka banzembo un écrivain azo koma muto ebi ko komaza na écriture ko fiolomide sika muto lokola fali oleki na maboko na ye balakiso nenge ba komaka nzembo ozo kokate balakiso nenge basala ka stratégie musique ozo kokate makambo zo yemba ezo yeba na te eye muto ayeba kangote makambo yoso muto mobimba soki 10 albums nyoso falia bimisaka non combien de nombre de chansons nyoso ezakaka bolingo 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 Kofi azana banzembo yoka nzembo lokola elelo yoka nzembo lokola dossier du jour banzembo ya Kofi soki oyoki banzembo ya Kofi oko sentir que le monsieur ici ce n'est pas n'importe qui. Il a de l'écriture. Yoka nanu ba titre kaka ya album ya Kofi. Papa Bonheur. Papa Plus. V12. Efrakata. Etage Yasuka. Nini lisusu. Les prisonniers dorment. Yoka ba nzembo. Yoka nzembo. Les prisonniers dorment. Balala ka. Kofi olomide. Ah, vie. Ozana ba nzembo. Sika ba parveni ba peti oyo sali na maboko na yo. Ba peti oyo sali sali pena o fasone ye, o fasone ye. O kabeli ye, o pesi ye, o lesi ye. Alingi ya koma adversaire na yo. Papa, Fali, sa se kwa sa? Sa se kwa sa? Kartye la teta fasone. Kartye la teta kreye. Ti na jamais été Fali, sa kartye la teta. Tu es devenu Fali grâce à quartier la terre Fali. Et peu du respect. So qui yo osana respect, kasi yebisa, soit pekisa ba petit petit na yo oyo. Basa la kaba émission, ya ko manquer les gens de lokola ko fiolomide. Tala, à partir kaka ya ba écriture, osana, osana kutuna droit ko lobela, ya ko lobela, ko fielo kata mokote. Osana droit wanati parce que Kofi côté écriture a kofandi sa yo kimia. Kofi côté ba rythme okokokate. Kofi côté ba rumba okopusa na te. Soki to esika na makamu mususu, Kofi aza animateur. Ye moko aza kwanime ba nzembo ne ya selfie. Aza kwanime ba nzembo ne ya baba chuchuchu wana. Aza kwanime nzembo ne ya legende oyo. Et puis ba rythme ya ba sebe na kofiolomide. Fali eko banda boni okoma na niveau na ye. E banda boni okoma na niveau ya mtu lokola kofiolomide. Soki na tiki legende parce que ye aza intouchable, incomparable. Mutu okompare yo na ye le eko banda, e banda boni. Yo mtu ya teme moko. Depuis to yebi yo zalaka mtu ya teme moko. Bolingo, bolingo, bolingo. Bozwa inosbi. Ngai na lingina kota na makambo ebelete na pesho kaka avertissement ke Kofi Olomide c'est au grand, c'est au père, c'est au génitaire, c'est au progéniteur. Pesa e respect, ba petit petit baza kusala makambo kibudi kibudi, ba e baka pe ba valeri ya mtu lokola Kofi Olomide e kusala bien. Nga mtu na bino Gilmas.